Bon, nayebi ku bapesa yango na ba joueur ba maman nzango, bon nayebi te. Comme ça soye boye doua tu sais que yo boko dona betio mabe. Balobi. Ça tala. Yebisaka ye akotra bikota kota te makamba ba culture ezaka grave. Omunde no tomba mapeka tete la mala te na epolete. Ti bona ti bon va misa mai su ndenge ni. Yaza na coupe ngana na ceinture toi niveau monte. Mbote na bino nyonso balandi ya Congo Canal 26 obosepelaka toujours kolanda chaîne na bino Congo Canal 26 ya mama Béatrice la obukasa o ngana bengaka e Biki Mama émission na bino 100% kati yango eyedo to esaka bino to ko pesa bino ba nouvelle nyonso ezo lekana kati na ville ya RDC et puis na ba province nyonso bo uteki komona éléphant d'Afrique ba yambaki kuna na Mbujimai donc apesa ki ba détail na ye par rapport à combat na ye na Edingwe et puis bo uteki susu kolanda mbisi ya mai donc alobaki kenon abengana ba impoli nyonso et puis alobaki kenon ba katiere nyonso bazolata ba ceinture na bango lokola ya midinda donc balata lango ba pantalon na bango ya minene bo utaki kolanda donc to promete bino mokolo ya lundi to koyambela bino o to bengaka baoba d'Afrique Edingwe moto na ngenge donc yo za na ba question olingi to tunole et pas Edingwe yo po olingi kenon Edingwe abwaka yo ba numéro yango wana donc benga biso tokozala na toujours pour ko servir bino donc na émission lelo to yambeli bino la reine Shakira donc moi simoro oyo akanga RDC awado ya dégâts ya tembe oh même ataba satellite dia le bakoka même ko poussana te ataba mbisa mai bakoka même ko poussana te donc lelo to yambeli bino la reine Shakira karande tolobaka toujours chaîne ezaka moko ko s'abonner Congo Canal 26 maître prophète Kobe Talks bambote na place ozali do tozana la reine Shakira kachiz moko akangi RDC mobimba do ye penze zara ya koboya te déjà zoya déjà ba mai DC kiti e bunda pe wa ceinture zo bunda te moi mai Te ceinture nange bundaka. Siko na bunda wapi olingi na kono bunda na Zambi. Na bunda na Gambela. Toto bunda na yo. na ngai de na mbisa mai Oh, même bisa mai no bunda ne ndenge ni aza champion nini. Ibongo coupe na kati ezala. Non non mona coupe kati te. Ngana kati na ebeza ba médaille na ba structure. Na ebi coupe. coupe ezala te Na ebi coupe na kati te. Na ebi te bon. Na ebi te tam kiye ba pesa kiye na makamu susu. Ya za soda ba soda ba pesa ba coupe ya soda militaire. Ba coupe na ba le 30 juin ba makambo na ebi te. Bambote belé ba respect belé que zambi sa mai. Bon na ebi na ngate père spirituel bambote belé place ozali oh pour le sanga père spirituel ndenge nini. donc abatiza oko makache pour le barawi père spirituel na bambote Archi faux. To ba makambo na sentiment te. Nga na boya ka mutu te. Na ndimaka mutu nyonso. Sauf que na boya ka mutu obeta nga zati. beto Nani? beto yedi C'est que vous êtes fanatique na pour expliquer bambale belo mon pesa réponse. Après réponse c'est pas ko katin. Ndisi ya mai azali père oyo ngai tango babisinga katiere. Komba papa oyo salam Shakira la reine. Ayi ba ko beta ata mouvement ya catch eza maître Kasa Yundula mon papa. Mon père spirituel oyo batisanga lokola katiere. Maître 3 hommes, maître Lisha, grand maître Benjamin. Bambote belé ba père nanga ou bazana na cérémonie nanga. Tant na bimi katiere nga katale ya moi sa trauma kiki moi sa vengeance ba bimi sakinga na style ya katiere technicienne sans fétiche. Banda ko na makasi na baikop wana. Tant na ba komba epa ya président bisa mena zaki invité na utaki na club epa ya président nanga Shakira na kati yote kolobaka président te abi alongwa da niveau ba président tango zo lobaka do lobaka bien dans Igwe national mbisa mai abi alongwa da tapo ba président tikelo ba satale dia Ok, Igwe ya catch congolais kombo na ye Frank Djongo. Yenda zali mokonzi na biso nyonso. Igwe c'est Frank Djongo, président ya fédération ya catch. Yende to bengi Igwe. Dans temps ba bengi président, c'est vous a président de coloniser ba catcher na yo. Po ya coloniser ba catcher na PC ba respect ya président eta kaza président ya catch club cinquantenaire. Nga na président nanga. Président Bendos, Didi Makenda, mobali nanga nde président nanga.
ya club na ngai temple du soleil. Comprendre? Donc na bengi ye nakoki kobenga ye igwe te mpo igwe azaka moko ezali président Frank Jones. Donc tolanda te soki nina change kombo lungusu pa change kombo mpo edingwe Regan ya catch alobaka aza so Regan takomi farao ye so akomi igwe papa misamaye bandoto ebele salam na mama elobele ova elobela litio ebalanzi bolanda biso donc balobi na émission sa catch donc awa climatiseur eza te donc moyen tobomba makambo eza te awa vraiment tozotya faire échauffe baobi émission ezochauffe climatiseur tokotyata tozotya faire échauffe biso na minute oyo toza na chauffement mpo biso so toza na pota tozwa coronavirus te babi coronavirus olingi eya te ifo chauffe ifo moto échauffe ifo makambo to échauffe bakanda échauffe. Donc nayokaki émission na ye nalandaki émission ya papa na ngai mbisa mai ancien na ngai lo na ngai barespect yango oyo nayokaki alobiki abenga na biso na club na ye bon nga te la reine Shakira bakoko na likolo oyo bapambolaka mpe bakengelaka la reine Shakira ndenge avandi awa nanu te la reine Shakira natikala kozala quartier ya 4 club 50 oyebi yango uta te nauta kuna te nga nazalaki quartier ya body center epa papa na nga ninja kasa yindula ntango nalongo epai ya ninja kasa yindula na 51 naye kokende na club ya papa na nga zimagola aza sikoyo na États-Unis na Canada maître zimagola bambote mpe barespect bele ete na ngai soki yo te nde la reine Shakira lelo ayebani te na kati ya monde pourtant père asalinga club oyo etambusinga mpo lelo nayebana nazala oyo naza lelo mingimingi kende ezali mpe na nga zimagola nakoki kozala nini te ntango naye koya na club ya zimagola babengisi biso bakomba na kati club 51 toyepa ya président mbisi ya mai toza benefite toye kobunda style na nga elekaki kitoko koleka bastyle ya babato ebele papa mbisi ya mai asali alobi te mwana oyo mpo ya nini te bopesi ye mpe bakisa bundaka na bakisi bakatia tozali na bango balobi te Shakira ye style na ye basali ye azali katia technicien nga jour nakoma katia féticheur père na ngai kasa ninja alela aloba nasalaki yo na idée oyo te mposa na ngai ezali kozala katia technicien bapesa bango basentire te mpo bayo abotola ceinture na nga te abotola na ozongi pa doto abotolanga ndenge nde naosa priere oderange ngai nakomba nzambe bakoko ok balobi mbisa mai bato yo botola ceinture bazombi padre bakufa bamandita Jackie Chani bakufa ye bato yo botola ceinture baza ba moi te génération na yango wana bamandita oyo eza makambo mosusu oyo makambo mosusu o niveau na ye tete eloko neloko emona ngonga nango balobi ntango no soki eleki ntango bana soki eleki mais papa na toujours alendaka na ye yambisa mai toujours vraiment c'est bon alobi teke ntango neleki mais génération na ye ya baceinture na ye esi eleki bazombi padre wana azongi epa nani ye kasi nazaka na nini wapesanga nakoma kokata bato baopération circoncision ayebi ke nakoma kopasola bato bakingo na longolo mutu na mwana otikala mwana esika nini mwana otikala mwana ndenge nini mwana otikala mwana ndenge nini yo lakisi mwana ndako na ngai yango oyo temple yango oyo ozwi mwaka kikuba moko bombi mwana ake kotambola na sa ndako aye kobakisa wana sikoka kikuba nono kasi na bandako wana tambola eza te nga naza la reine Shakira sirène du monde naza katale ya mwasi ya 3 bakiki te nga soki kanda eleki nakomaka kochauffe na bacameraman na bajournaliste soki ntango nde eleki tikala bapeti baévolue ya teke kolobalobaka pamba zuwa nini zuwa ya nini nga azala na zuwa na motu te mpe na likambo na motu te sauf ke nabeta bato nyonso nabeta motu nyonso ayebi asenga komba tati na mokanda ya fédération moto aza posa bunana ya Shakira ati na mokanda ya fédération bete mabe yo moto oloba kobeta nga na beto mabe retire ma parole nga na ceinture na na kilo mboka ta mosu yo ndo oyebi mais déjà akachere
na félicité pour aza pe na bamoto nazoya pe na bapuissance na ye na ndenge na ye naondima na ngai ye naondima ye mbika mai c'est mon papa naondima ete ndenge ade ya franco te nabi aza franco te nalobi promotion na ye ya basentire bashodani ete shodani ya na ye promotion na ye eza banani nani shodani mpe franco promotion mona bawera te ye wera shodani mpe franco nga nayebi promotion bambisa ma eza bazombi padra bacentre bilokota bapromotion ya bakile le roi bapromotion ya papa edingwe nde bafranco émission na biso 100% catch ekomi na suka liki na ngai ya temple du soleil ya dete shodan abunda te abunda te ndenge moto abeta bato moto abeta ya lumusu azokotyelanga monoko jour wana kasi yeki ya lumusu azali président ya moamba ye azalaki katiere moko anda ekoganye bato na mbata moto abeta ezali shodan directeur technique nanga abeta ye mabe mais faut zoye mpe mission te zoya lumusu mpa aloba te tokoyambe mbala nsima ndenge shodan abetaki ye do awa balobi na club ekoma komeka te ntina badete mpe baoma osimba mwa babiloko donc topromete bino soko beti te soko oyebi kati nde batie odete ayebi ku oyokanisi otuni nini natoni kaka soki deja si aganyaki dete nakanisi otunila na ceinture po jamais akoki kolata pantalon apamba po aza homme sérieux ase respectaka bataka ceinture kaka mobala totuni bo ceinture oyo otie na loke bon nani shodan ya lumusu bisa mai ye moko aexplikaki oyo aza na coupe nayebi te azaki yango wapi ngana na coupe alors Laurent Shakira dete no ese ye mpe aza na ceinture ok naexplikaki bien nalobi soki ceinture aluketu anango mpo ceinture epesameli motu nyonso te ba ceinture epesameli ete ndenge moko na bambisa na mbisa mai azakutela na chance ya ceinture te mais c'était connière abundaka très bien yo deja so okanga shodan yo ningi abetanga nga ningi abeta yo abetanga te nga ndima motu te abetanga te bato mosusu bakoma bakupa baka mpe bajoueur bon nayebi ku bapesa yango na bajoueur bamama nzango bon nayebi te omi ntango bamama bakupa na naozonga kaka nayebi te ke na kati mpe bapesaka bakupa naza babengani aucune idée ya coupe azala na équipe ya football bon aza soda nayebi te kuna na camp militaire akozala mpe na équipe na ye akobima mpe meilleur sportif ya basoda kamso mpa na équipe na ye abimaki meilleur président ya équipe moko ya match bon nayebi te namonaki ngolo azwaki coupe yango te nazalaki te nayokaki te nayoki yango epa na yo ya satele diable oyokaki mais oyo ayeba te yayo nayokaki te nayoki epa na yo mais satele diable to na hotel bumbashi nayokaki ke satele diable oka epa na nga tolandaki émission yango benga yango oka epa na nga te nayokaki epa na émission ya nani ya yo ti Laurent Shakira katale ya mosa trop makiki en tout cas babizou na bato nyonso bolanda émission kitoko na pesi mabanga donc balobi ozo chauffer nde fer na pesa yola de pastilla bambote pe nangi na yebisa ye ke mkono ya na ngula na wende kobeta yola de pastilla o zena oyo ya ngula o nani Juliema champion d'Angola nani lisusu te zombi de kibambi wana aza champion d'Afrique ye tobunda nao na bachampion te naotanga bachampion ya bamboka champion Angola basata ti makambo notanga ya makambo ya likolo makasi naotanga makambo mosusu naotanga Julien ma champion d'Angola niveau naotanga ya bango te omute na koti mpe na niveau ya kibambi te ya te niveau na nga te niveau ya kibambi ya na niveau ya champion d'Afrique nazotanga siko baniveau ya likolo lokola Julien ma champion d'Angola nazotanga RTGA champion de Brazzaville natangi Wassens Sirène natangi Nina Chaleur wana bakatiere ya Brazzaville mais
anakunda aza na niveau ya fétiche ye makambo wana ifo tuna makambo na bongo mpa bata fédération ngana na niveau ya fédération omunde na otomba mapeka tetela mana lati eza na epolete ti bona ti bon niveau misa mai su ndenge nini ye aza na coupe ngana na ceinture toi niveau monte au niveau ya mettre ça natanga niveau ya badikongo esekeli oyo. Ok, émission comme Elengi, balobi faire, balobi na émission les lozo mono zika qui dans c'est que faire et chauffer qui vraiment ma casse dans mais Satan le diable c'est au ziki c'est que Shakira chauffer là qui vraiment faire ma casse dans opération côté la katia na ndako to de la coronavirus c'est la po eza to lobela babengi nga na poto babengi par-ci par-là bazotuna opération tisi ko la reine Shakira lobaki problème eza te tozo de la nanu nini comme na nini corona eleka makamba chef de l'état yango nde eza important bana monde entier chef de l'état na biso na RDC ayebisi biso tosokola maboko tobima te totambola te tobate te ngai mpo na nga corona esi elekaki na 11e mois 10e mois déjà corona mpo na nga na mboka na nde elekaki mais oyo chef de l'état ayebisi biso ke corona eza nanu kocircule chef de l'état moto ayebisi biso donc biso toza kaka tobatela bana tosala boye po chef de l'état nde papa na biso nde mama na biso ntango ayoki mopepere olinga protege biso tomibatela na corona ici ekomi na suka balandi nyonso ya Congo Canal 26 topesaka bino toujours merci ndenge bosabonaka kaka na Congo Canal 26 donc toprometei bino ke non lundi toza na ye moko esebi ke lundi toza na Kachea oyo abanda makambo ya kachi liboso bozana nani kozana yango abanda makambo ya kachi zela kacha abanda makambo ya kachi liboso na Congo te histoire ya kachi ebanda na Japon na 1870 epai ya un japonais kombo na ezalaki kombo na eza awa kombo na ezali Shorashiki aza japonais kachi na mboka na biso koti na 1930 tozalaki na baga maître kelekele nayebi te ozoke mbanda kokende na maître kelekele mpo tokaki mpe père aza malade nayebi te sokokende na maître kelekele bamaître kelekele bazali donc bamaître vraiment baza ebele oyo biso tozoyamba oyo boyebi baoba d'Afrique baoba ni boyebi monument ni botikala champion du monde ya kachi eza maître kelekele papa ya edingwe moto na ngengi tozoyamba siko mwana na edingwe moto na ngengi ok wana papa icône du kachi mpo ye nde asalaki ke kachi mpe penta bilenge mpo ye nde azali fondateur ya kachi fétiche oyo tozosala lelo donc mpo kachi fétiche lelo exemplaire lelo biso nyonso tolandaka kachi akisi ezali edingwe mpo yaki na bakachi ya bakude te sobe ti okude te tatalisi yo nzambe na likolo nzambe na se ye moto ayaki na style ya kachi fétiche bapapa na biso badilonga ofunda nga te nabeta histoire vrai ayebi ke mwana ayebi bahistoire nga pena nazwaka temps otala internet ayebi ke mwana akola mwana akola makasi mwana akola partout tina banimero tina banimero tu makambo tu mwana akola esalaki mpe bien nayebi te soyebisaki kanda wana papa mais sa bwa mabe ndeni soki papa edingwe asepeli te mpo nga mpe nazalaki papa edingwe aza grâce ya kozwa nga mobimba mpo famille na nga ntango baokaki na komi mpe edingwe bazwa mpenza nga bakenda kokabela nga edingwe kuna bava na formation ba ceinture papa ana ceinture yo pe mwana ceinture bonsko ba o na misusu ba misusu banani ba vipère donc la reine Shakira na ba kombo apesaka bato wabe okomiso vipère vipère aza kachi edingwe aza mwana kasi edingwe yaya ya Jema Kidiba aza bongo wana wazu c'est tant que na mwana edingwe propre aye lobilo bazu ceinture mais bamusu ba oganga makela wenzi bamusu kwa banani oyo yebi po yebi ngana yebi yango pe yebi bana monde aza kaka ambiance bato nyonso baza ba ceinture te bolela te bo se forcer ceinture eza chance par chance apela bakatia musu babundaka danger
mais baza bonne chance ozwa ceinture te ceinture eza chance eza lokola basi bokobotama na famille boza 10 basi nyonso babotama yo tika lobota te donc chance ya ceinture ezali kopesama epai ya moto oyo chance wana epesameli la reine Shakira chance ezali pa moto chance epesameli émission na biso komi na suka do bambotela ngai epai ya mama Béatrice la obukasa do chapeau place aux ali dans na opportunité opesa biso ya munene tala omoni la reine Shakira lelo abi aelene ka mutu moko mutango nani bino mo boti kolanda naka na expliquer pour ça na mbisa mai masolo ndenge bandaki ta mususu azobosa na moni papa peso esa koli mingi abosa na ka donc abosa ni rappeler ka ajezo na da pena invité ya papa na mbisa mai mais nazaki na club mbisa mai te na ebika bosa na ki bato abengana ka ngai te ponga nazaki na ngai invité oko mbaba na ebele na abengana ndeti nanyo bon nayebi te mamba nga nayebi mamba club Temple du Soleil na Temple du Soleil tobengana mutu te sauf ka yo moko comportement mais na club na bino bogenda bozui bakachera ya mbisa mai soki akimi ayepa na bino te ayepa sata le diable émission na biso komi na suka donc émission komi na suka la reine Shakira te na club na biso da club intellectuel au moins club Temple du Soleil tala na mukolo nango fondateur ya Temple du Soleil c'est entraîneur Shaolin entraîneur national oyo azali entraîneur international Shaolin Showman oyo aza na Bruxelles nde kolo club na biso président na biso nanu Gigi Makenda Bendos aza mutu mona nanu tokoki kati nyonso azalaka impolite te impoli azalaka te abengana mutu te abengana neti na club na biso nani aza oyo awute epa na ye nga aza mona club na ye te nga na mona club na ye te nga na wuti epai ya edingwe moto na ngenge te oyenge kende te yo nde sikoyo opesa eloko moko boye po fane explike mokili Temple du Soleil eyambaka quartier nyonso oyo aza na club te soko ye oza na comportement nyeti quartier nini nyeti quartier nani alobai bongo makamisa ngai po club na biso ya intellectuel eza bato batanga club na biso bamela na masanga te sula masanga na bashomata te donc toyeba club mosusu ezalaka kombe ezobuna baba bamela diamba na club na biso bato bamela badiamba te bato batiaka bawiski te bato bamelaka bamasanga te na club na biso komba ezobundama mais naochauffe te nazo explike po motu mosusu alobaki likambo mosusu na sentiment akomprenaki te Temple du Soleil ezali club ya intellectuel mokolo nango nanu Shaolin azali entraîneur international nyati na club na biso toyamba te na club na biso lokola club nini po club na biso abengana Shaolin aza koko na ye na kati po club na biso eza ya Shaolin kasi nalobi bana soko biya bana na ye Temple du Soleil te seka koloba bongo po club na nge eza ya Shaolin sikoyo olobi ke bayaka kaka na baclub ya bana na ye baza bempoli bon na kamwe ekamwisa ngai po foto olobaka oyo eza bili eza radio te oyo eza radio te et puis oyo eza internet mula na mula ekozala émission oyo donc fo mula na mula bayeba ke Temple du Soleil ezali club ya baintellectuel eza club ya bato batanga te biso tosungaka te biso okozala na katiere na yo yo katiere te ezela mponga na za munoko polele katiere no asali accident osundoli katiere no na hôpital biso toye tosalisi ye katiere akomi bien tosisi tozongisi katiere na club no aki okota na club ya satan le diable asa tozwi ye te eza likambo ya prince tobomba te prince oyo asalaki accident azalaki na club na bango na cinquantenaire katiere asali accident banyati ye à l'agonie bu aperdre pendant na mutu esa lokola koperdre biso club na biso azalaka na club na biso te azalaki mpe invité na biso te toyebi mpe makambo na bango te baye koluka biso mpo na lisungi toke tosungi mwana mai etake katiere ya club ya baninga tosalisi ye akomi bien katiere ayeka akoti na club na biso tozwaka bato bamelaka masanga te ozo comprendre yo oyaka limisa te faloba bongo mponga na explike yo biso tosungaka nde bakatiere mpo président na biso nano te président na biso aza patron aza na mbongo te Shaolin nano aza na mbongo soki tobi tote sikoyo président Bendos aza na mbongo ebele ye soki oza ata yo journaliste oza na problème so obengi ya osunga yo ntango basungi yo oyeke yo okota na club na biso tonte club na biso toza na baniveau ya bato tozwa
ozo comprendre tant ye aye to sungi ye esilisi akei asungaka ne bakatiere ya club na ye te yango bakimaka donc ochauffe faire yango ti ntango oza na bana bato na kati ya club na eka babeli il faut bacharge na bango mais ntango yo ozwi te biso toye kozwi lo charge na club na biso soko oyebi te bomoni club na biso eza club ya baintérêt to ya bato oyo bazalaka na norme moko boye biso bakatiere na biso bayiba bango bakatiere na biso bakenda na baclub na bango bakoka te bazonga lokola ebamo aza katiere ya club na biso ya temple du soleil akenda na baclub na bango akoka te azonga na club na ye bakatiere na bango bakoki mpe koyawa te eza différent eza lokola mai ya fleuve na océan ekokanaka kaka te yoki mbisa mai na océan bango mibale nde bayebani babuzoba na bango nde basalanaka donc bakatiere ya océan bakendaka epa mbisa mai sui babebani kuna po genre ya club ya océan na club cinquantenaire eza nango club moko bakatiere kuna bazaka so base buzo bakoto balongwe bakena cinquantenaire base buzo balongwe yoko ba prince ne bakomi epasa te de diable si kuna babebisi bakende wapi ke bozonga epa ya mbisa mai biso toyambaka twana structure moko kisangani so ayebo oyambe te toyamba ye mais ntango akuta bacondition na biso ye moko okende condition nini biso eza entraînement stop te stop ezanga na féticheur mais entraînement liboso à part entraînement epekisami komela masanga emekisami komela diamba epekisami kosule kotya babiloko biso makambo wana na club na biso ezala milinga moko bava mutake no bunda to monyo kuno zo benda moshoro mbang po ya komata na ri kasi moshoro za cigarette shimbokiti ya Fredi Ngomba le coutumier do ozoyoka moshoro ozo baye logo moko boya yo ko mata miso komi rouge yo ko mata osala ba gris biso bongo te biso fozala na mne cheki ya mata na ringi na normal les diables pas mata sala na normal ngana so sala comparaison te na la so club na biso soki to moni yo na cigarette na nzela otambo nango to longoli yo na nzela donc mudamela so cigarette melaka epa no na ndako un star vedette ba mono na nzela otambola tamso na lipapa la gomme epa na biso to longoli yo bongo na bar ofena bar wana ba vie privée nao na bar bolongola te wana zo sala makamno mususu mais na nzela seko ofingisa club tamba to ba mono baloba nini ta katiera temple du soleil ta katiera Shaolin katiera président Bendoz ta la katiera Shakira ya club ezora ba senti ya ba champion na club na biso makambo wana te makambo na bango wana oya longwe koto mbisa mai faka biso bien tam susu akanisaka bana na ye balongwa kuna bakenda boye to tozwa bana na ye ya boye tokotikala kosala yango te sauf que bango nde fo bazwaka bakatiere na biso sui bakepe kuna tema bamesana na bacondition na biso bakozonga epa na bango te baozonga kaka na club bacondition te to mosu baomona bakisa kuna moyindo bazwaki ye moyindo bazwi ye tina braza me na minute oyo maître moyindo azolela ozonga na club acomprendre ke atamboli na baclub akoki yango te club na ye kisi te atali ba condition oyo ezalaka na club na biso ba condition moko ya classique ya club moko boye soza na 4 fois peso respect babi ke club eza ba responsable babi ke za club moko boye soko atotindi mwana na yo papa na biso na siri yo ebi bakatiere oyebi Despe Liwanza azwa mwana na ye oyo ya buta omoni Ken Liwanza na kata club na so temple du soleil so ye na entraînement omona ye azwi mwana na ye atala lobinga na papa na kocha mwana na club nini ya bien abenga lo Shakira notinda mwana nga na club na yo tota na maître Mahomé azana ba katiere moko kala te bazo pela makasi ba katiere moko bomona bango après confinement ko tanga komona bango te atali babite batina mwana biso pa na club ba Shakira pa bazala bien encadré bazoya vous comprendre donc les clubs oh ba tout temps bazo tala ngona musika bazo mona ke avenir to ki bien moko boza na kati ki bien moko eza na kati na yebi ke papa olingo kate foko classer batelo ko na club neso to zora ba katiere batute sauf que katiere nyonso o aza libre ata na posa okota na club oye pa na biso to ozwaye mais yo moko ba condition okuta awa e kimisa yo secrétaire na ye yambisa mai aya okota awa aya awa vandaka na réunion pamba Magali aka kota epa na biso kwa secrétaire akuta na Shodan
shoda na atatuna ye magali awo sala nini o te na ye pona kokota awa ngai kuna na kota papier te biso il faut papier il faut kotisa mukanda il faut kota mukanda ke na longwe pa ya mbisa mai aloko okoti mukanda ke na ye kokoto zu de mikanda no beti kasho yo kota na secrétariat na biso to zuio tonga yaki biso te c'est foko ke ndoko zwa mukanda tala kaka ke na ke ndoko koma ayo zonga kana liziba na bango ya bambisa ndobo awa za ba kota mutna na masekite na senti olobi liziba ya bandobo ya donc c'est bakanga bambisa pambu bakanga ka babangolo bakanga ka bambiso batambola na terrasse quoi awa za siko bambisi ya mer rouge donde pe okanga président azali ring awa azali club ya ba requin nde pe okanga président na bandobo muke toyebani wa makamanya mamba kati toyebani papa toyebani donc émission la bisi komi na suka émission sili pona lelo émission sili pona komo silika tambaleka na émission baloba makambo solo oh papa tambaleka na émission na yo baloba makambo solo po msuso mona mkomsuso yebo edua tiseki yo boko dona betio mabe balobi ça tala yebisaka ye akotaka bikota kota te makambo bakatiere ezalaka grave biso koyiba bakatiere na bango bakatiere nini mpe balobi bino bokomi oyibayiba bakatiere la gomme oh katiere zo akombala ti la gomme wana katiere la reine Shakira te tika boye biso kozo bakatiere la gomme te biso zo bakatiere ba classe bakatiere la gomme ndeti su oda club ke bakoma na biso na kotanga koma kachete yo za journaliste ti tango kenda ko filmer faut filmer makolo ba kachete na monike opesi biso leso to bana bana makolo elamba lati wana kachete nini kinganjo yo filmer okoyeba ke o mona kaka oya bala gomme ezala na ba komba ba club yo moko o banda ko tia biso ba lobby comme club ba kachete wana komi na papier yo moko opesa nga résultat nga kachete na nga ya la gomme tocha cinquantenaire ou bien yo ko tuna kachete o filmer kachete filmer likolo filmer na se otuni bana po ba fanatique ba biso na ba club na biso otuni wala kachere nini na ko biso kachere na komona e kachere echubele asa kachere ya club nini ote club kingandi okomi na papier okomi kingandi okomi na papier o mona penda ta moko ya temple du soleil te alati la gomme de yeba ke la reine Shakira et monsieur za réussir au tikala te etikala des années kachere la ta la gomme te yango wana ba kachere la gomme bazali mais ndeti di 50 to mona yemo président mokonza mola mais yo moko soko la ta bien faut ba clé ne peut pas la ta bien ça la ta bango bien te na ebité donc émission na bise komi na suka do to kutani na numéro monsieur ko ya mama Béatrice la obuka la reine Shakira kanda ko sakana te alobi déjà na siliki pe makasi mama limbisanga na siliki chabonga la reine Shakira de mo meza boité donc to clôturer émission na biso tina suka balobi la reine Shakira za kanda misa mai donc ndenge alobi bango bayibaka bakachera siliki mabe fort bakachera na bango te katia ni to yiba penda katia ni yazane to yiba katia nini émission na biso komi na suka donc bye na bafai na biso nyonso tokute na numéro mususu